etuka Sud Kivu bato pene na koto sambo basila kokima bandako na bango nsima ya bomati ya mai ya lake Tanganyika lagine ya Nyangara mpe bibale na engumba Uvira. Bisika oyo ezomi mingi ezali ba quartier Kalundu, Kilibula, Nyamianda na Kimanga na komine ya Kalundu, Kasilisusu, Rombe 1, Kakombe na Kavivira, Pekasenga na komine ya Mulongwe, mpe Kilomoni to Kilomoni de na komine ya Kavivira. Ba oyo bakimaki bandako na bango batinda mina na makasi kokende kufutela basusu na bisika ya libateli mpona kosenga bisika ya kolala, kasi basusu bandimaki kofanda lokola mbisi na bandako wana. Bakonzi ya municipalite bapesi nanu direction mokote na oyo etali likamali na ba province misusu ya RDC o ezali nzinga na lake Tanganyika lokola province ya Tanganyika bango mpe banyokwami. Na Burundi mboka mopaya en face ezali mabe koleka pene na bato koto kama mibale bazali kozwa mpasi na mai ya lake Tanganyika. Tosili koyeba lisusu mboka Tanzania, Zambi, Uto, Engumba, Uvira na province ya Sud Kivu. Jeremy Kuhima.